Opakolinga mafuta na yo. Oyo bolingo monene Yesu. Amen. Nulukotakinga kati na nzela. Opakolinga mafuta na yo. Oyo bolingo monene Yesu. Amen. Sinalinga kina beba sinalinga kina kufa okangolinga ya. Amen. Oh, sinalinga kina beba sinalinga kina kufa obikisinga ya. Amen. Oh, sinalinga kina beba sinalinga kina kufa okangolinga ya. Amen. Alléluia, alléluia, alléluia na Yesu. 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 Naina yemeli mokonzi yena zali nelonge. Alléluia, alléluia, alléluia na Yesu. Alléluia, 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 alléluia. Naina yemeli yo akumisi yo nanetoli yo sankeli yo nabineli yo mokonzi nangaye sanjoli yo embeli yo makasi nangaye sengo nangaye Yolebiko nangaye kimya nangaye nakoneto ayewe akosanjola yewe. Mighty Father, we thank you. Tata nanguya totondio We praise your holy name. tosanjoli kombo na yo mosantu Thank you, everlasting Father. matondo tata na seko In you we live. kati na yo nde tozali In kobika you we move. kati na yo toza kozwa mouvement In you we have our being. kati na yo nde biso tozali You are the giver of life. yo nde mopesi na bomoi You are the preserver of life. mobateli na bomoi You are the preserver of our destiny. mobateli ya badestine na We biso lay we down, we slept. tolalaki mpe We tolamuki awake again because your power sustains us. tolamuki mpo ete nguya na yo nde We esoutenir will not be biso afraid of 10,000s of men that will rise up against us. tokobanga te tokoto zomi oyo bakotelemela biso Thou, O Lord, has been for us po our ete shield, yawe yo ozalaki nguba our glory, nkembo and the lifter up of our heads. mpe motomboli mito na Who is biso like unto you, O God? nani akokani na Among the yo gods who can be compared unto na you. kati na banzambe nyonso You nani are akokokana glorious na in yo holiness. yo otondisami na Fearful in nkembo praises, doing ozali wonders. redoutable oza kosala And we bikambo thank you for mpe your tozali glory. kotonda yo mpo na nkembo na Because you yo said, in Poeto every lobi. habitation of your people, ete epai nyonso libota no your ekozala glory shall be a defense. nkembo na yo ekozala nde A défense na tabernacle bango in the daytime. ekozala tabernacle A na tabernacle from mokolo the storm. tabernacle A contre tabernacle from tempête pestilence. contre bapeste A tabernacle from every pain and ekozala trouble. tabernacle contre batrouble We mpe badouleur praise your name, nyonso Jesus. tosanjo likombo na Thank you, yesu everlasting Father. matondo tata na We seko rejoice in you today. tosepeli kati na yo And we lelo are glad because we are called by your po name. ete toza na esengo lokola tobengisami na kombo na Thank you, yo everlasting Father. do tata na seko Lord, tonight, kolo na pokwa na take lelo all the glory, yamba nkembo take nyonso all the praise. yamba masanjoli Let your nyonso word, tika liloba na the yo word of life, liloba na bomoi go forth ebima and reach into the inner recesses of the earth, ekoka kokoma kino na biteni ya sukasuka ya into the inner mokili recesses of every soul, kino na sukasuka ya milimo nyonso affecting the work of your righteousness, ekoka ya solo koaffecte bango na affecting the work justice of na your yo redemption, eya koaffecte mosala ya in redemption the na yo lives of everyone. na bomoi ya moto Thank you, nyonso mighty Father. matondo tata na We nguya praise your holy name. tosanjoli kombo na mosantu In Jesus' precious au name. nom précieux de Jésus. Amen. Amen. It is my year of breaking C'est limits. mon année de briser les limites.
And I'm glad to welcome you nazali na esengo ya koyamba bino now to what we call the church in the air. awa oyo toza kobenga nde l'église en ligne. This is the church in the air. Awa nde toza kobenga l'église en ligne Because the church of Jesus Christ is marching on. po ete etonga na yesu kristo eza kokoba The kotambola gates of hell lokola eza kokoba kotambola cannot prevail against it. bikuke ya lifelo ekoki kolonga yango soki moke te. Glory, hallelujah. Nkembo alleluya. Amen. Amen. And the prophetic focus for the month of April Cible prophétique il y a mois, il y a avril, is ezali ete I will bring you health alobi and ete cure. je te restaurerai la santé. I will bring you health. Je te restaurerai la santé. I will bring you cure. Je te restaurerai la santé, je te Our anchor guérirai. scripture Écriture clé, is Jeremiah 33, ezali Jérémie 33, verses 6 and du 7. verset 6 au verset He 7. said, Behold, Alobi, voici, I will bring you health je lui and donnerai cure, la guérison and I will cure et them, la santé, je les guérirai and will reveal unto them et je leur ouvrirai the abundance of peace and une truth. source abondante de paix et de fidélité. Our God is a God of perfection. Nzambe na biso eza nzambe ya He perfection. said, I will Alobi, cure them. alobi nakobikisa bango na bokono. Not only that, I will reveal unto them Alobi kaka yango te, alobi the nakorevele, abundance nakotalisa of bango, peace and truth. nakotalisa bango kofulukisa And I ya will cause the kimia, captivity of Judah nakosala ete bakangemi and na the captivity libota na of bayuda Israel, pe bakangemi ya libota na return. Israele bakoka ya solo and I will kozonga build them pe nakotonga bango as lisusu at the first. lokola bazalaka kala. Shout hallelujah. Ganga aleluya. In this service today, Na mayangani ya lelo God will bring you health. nzamba akozongisa yo God will bring santé, you healing. akozongisa yo guérison, God will reveal to you your abundance nzamba of peace. akotalisa and epai na truth. yo abondance ya kimia And pe he ya will bring them verité into your captivity. pe akosukisa He will bokangemi na restore yo, you to your whole estate. akorestore yo na eta na yo ya kala In the mighty name na of Jesus. kombo na It Yesu. doesn't matter how far the devil has gone. Peu importe mosala oyo Satan asali It deja na can be bomoi na yo, stopped. yebe te koko In kozala this stoppe service today, pe na mayangani God oyo is going to stop nzambe akostoppe every onslaught of the devil misala nyonso ya diabolo against your life. contre bomoi na yo In Jesus' na mighty name. kombo na Yesu. Our teaching series in all the Wednesdays in the month of April Na sanza ya avril, série ya enseignement na biso ya chaque is mercredi walking ezali in dominion intitulé over sickness, Marcher dans la domination and over disease. sur la maladie et les infirmités. walking in dominion Marcher dans la domination over sickness sur la maladie and over et les disease. infirmités. This is the third part. Oyo ezali troisième partie na yango. Yes, we live in an embattled world. Solo toza kovivre na mokili oyo ekweisami katikati na The likama. psalmist cried. Alors psalmiste agangi alobi, 74 verse 20. psaume 74 le Have verset respect to the 20. covenant, O Et Lord. égard à l'alliance, ô For the Dieu, dark places of the earth car les lieux obscurs de is la full of terre habitation of sont cruelty. remplis de repères de brigands. En There is anglais, par le biais, sont cruelty. remplis de cruauté. In this life, in this Alors, world. Il y a de la cruauté dans ce That is monde. why it is embattled. Yangwana mokili e baby sami. Wickedness lurks everywhere. Méchanceté bipai nyonso. Wickedness pervades everywhere. Méchanceté za ko pervertir The bisika whole nyonso. world is entrapped Mokili mobimba eza piégé. in the magnetic field of wickedness. Eza emprisonné na champ magnétique ya méchanceté. When you look at the parable of Jesus in Soki Matthew otangi chapter 13, parabole ya Jésus na Matthieu verse chapitre 25 to 13. 28, Matthieu chapitre 13, you will 25 understand that there à is 28. wickedness Mais in the pendant world. que les gens dormaient, toza ko comprendre na tango wana que Verse méchanceté eza. 25 tells us, Verset but 25 est le but. Why men slept, Mais pendant que les gens dormaient, his enemies came and sowed son tares ennemi vint, sema de among the l'ivraie wheat and parmi le went blé his way. et s'en alla. But when the blade was sprung up Lorsque l'herbe eut poussé and brought forth fruit, et donné du fruit, then appeared the tares also. l'ivraie parut aussi. So the servants of the householder came. Les serviteurs du maître de and la said maison unto him, vinrent lui Sir, dire, Seigneur, Didn't not you give us good n'as-tu seed pas sémé une bonne sémence dans ton to champ? sow into your field? N'as-tu pas sémé From une bonne whence sémence dans then ton champ? comes the tares? D'où vient donc qu'il y a de He l'ivraie? said unto them, Il leur répondit, An enemy has done this. c'est un ennemi qui a fait The cela. servant said Et les unto serviteurs him, lui dirent, What then shall thou veux-tu that que we nous allions, without that we go and gather and burn them up? veux-tu que nous allions l'arracher? Let me tell you this true, brethren. Alors, tikana biso vérité ndeko. Enemy lurks everywhere, Moini apalangani bisika nyonso. right from the womb.
depuis libumwa mama na through yo childhood, okoli moini azalaki early adulthood, okomi adulte old adulthood, ne pandelia adulte na yo all through a na man's tango life. okoli okomi moto He penza is beset with adversaries. otelemaki On pe the ozalaki left and kofaire on the face na baadversaire à gauche et à There droite is household wickedness, eza na baméchanceté familiale entrenched evil spirits oyo eza baesprit impur that lay étrange claim over families. oyo eza kosala misala na bamabota We call them familiar spirits. toza kobenga yango baesprit And familier their motive is to perpetuate the same work of wickedness motif na bango eza kaka that are baperpétuer perpetrated in the past le même generation. genre de méchanceté oyo bango basalaka na batango ya kala na sickness that bagénération killed the eleka father is waiting for the bamaladi children. oyo eboma batata eza The kozela mpe disease eboma that bana afflicted the father bokono oyo ebomaka is waiting for the batata children eza mpe kozela eboma and for the bana grandchildren. ebomata bakoko So we are living Alors, a world of donc wickedness. toza kovivre na monde moko ya Why men méchanceté na ntango moto The aza kolala enemy came pongi in and sold us. moyini aye na butu mpe aloni milona ya Let me mabe say this to you. tika nayebisa yo boye Bishop David Odepo said to évêque us, David Olepo ayebisaki biso most boye of the affliction Ah that oui. afflicts men today, la plupart des afflictions qui affligent they les have their hommes aujourd'hui origin in the night origine seasons. na yango eutaka nde na butu na ntango moto aza He kolala called it the night traps. ekoya na butu baza kotielo And it bapiège is na true. butu eza ya solo It is true. eza ya solo Most afflictions in the lives of people, la plupart des afflictions dans la vie des they hommes go to bed hale, okomona balali they wake up sick. aza ne malamu malamuki aza na maladi Why? mpo na nini Because the enemy has done this. parce que c'est l'ennemi qui fait ça la nuit Today, tonight, lelo na butu na lelo whatever the enemy has done in your life, na nsima na nzanga oyo nyonso moyini satana by asala na the bomoi na power yo of his resurrection, na nzela ya nguya lisekwa na it yesu shall be undone. nyonso wana ekozala defait Whatever the adversary has done in your life, eloko nyonso moyini asala na bomoi na the yo wickedness that were perpetrated méchanceté ozali in your perpétué family line na kati na lignée familiale over na the bino generations à travers badégénération na kati na is getting libota to you, and you are saying mpe enough is enough. sikoyo eza kokomela yo yo oza kotelema oza koloba Not assez c'est anymore, assez not anymore, ekosalama not lisusu te anymore, plus not jamais anymore, plus not jamais anymore. plus jamais Enough of affliction, assez d'affliction enough of trouble, assez de troubles enough of trials. assez d'épreuves Today, lelo you will be done with troubles and trials. lelo yebe te Maria says, baépreuve na Zozela Bosheku batrouble Zoriba. nyonso ekosila na bomoi na Today, yo you will be done with troubles lelo and trials. batrouble mpe baépreuve Maria ekosuka na Kaza bomoi na yo Zona Bosheku halleluya Zoa. halleluya Today, God is lelo giving you the song nzambe of aza victory to kopesa sing. yo victoire nzembo ya elonga Today, you mpona are singing koyemba the song of lelo victory. yo koyemba loyembo Because ya this elonga day, po ete you lelo are coming to the end of troubles and afflictions. oza nde kobima kokóma na suka ya batrouble Today, mpe you will be baaffliction na done yo with troubles and trials. lelo batrouble mpe baépreuve It ekosuka na bomoi started na yo one day, and one day it ebandaka must mokolo end. moko mpe mokolo moko esengeli mpe And suka this is that mpe day lelo nde mokolo when yango affliction must end. oyo baaffliction esengeli When esuka na troubles bomoi must na be yo over. oyo batrouble esengeli esila na In the bomoi na mighty name yo of na Jesus. kombo na yesu Psalm 91, psaume verses 5 to 98 7. verset 5 à 7 It says, surely psaume 98 5 à he 7 will alobi, deliver you from the snare of the fowler il te délivrera du filet de and l'oiseleur from the noisium pestilence. et de la peste. He will cover you with his Il feathers, te couvrira de and ses under his plumes wings shalt thou trust. et tu trouveras du refuge Psalm sous ses ailes. 91, verse 5 to 7. Psaume 91 5 à 7. He said, you will not be afraid of the terror by night, or the Oui, arrow that tu ne flies by craindras day, ni les terreurs de la nuit, ni nor la the arrow flèche that qui flies vole en by plein night, nor the jour, destruction that wastes at noonday. ni la destruction ou la 1,000 peste qui frappe en shall plein fall at midi. your side, 1000 10,000 tomberont à on the ton right hand côté side, it will not et come 10 near 000 you. tomberont à ta droite. You only see Amen. with your eyes and see the recompense of the wicked, Cela ne s'approchera pas de because toi. I've made the Lord your Tu refuge, the Most High your regarderas et tu habitation. verras la rétribution No des méchants. evil shall befall you. No Aucun scourge shall come malheur, near car your tu es dwelling. mon refuge, ô Éternel. He will Aucun give his malheur. angels charge over Il you donnera des ordres à to ses keep you in all anges of your ways. On pour their te garder hands, dans toutes they tes will bear voies. you up. You will not Ils te dash your porteront foot sur les against ailes any afin que ton stone. pied ne heurte point contre la You pierre. tread upon the lion and the Tu adder, the marcheras young sur lion le and the lion et serpent sur you la will trample spique. underfoot. Tu marcheras sur le lion et sur la spique. Because he cleaves to me in love, I will deliver him. Parce qu'il m'aime, je le I délivrerai. will rescue him because he knows my name. Je le protégerai When he car calls upon me, I will il answer connaît mon him. nom. Il I m'invoquera will be with him in trouble. et je lui répondrai. Je I will serai avec rescue lui dans him la and détresse. honor Je le him. délivrerai, je le With long glorifierai. life, I will satisfy Je le him rassasierai de longs and show jours him my et je salvation. lui ferai voir mon salut. Shout hallelujah. Kanga, alléluia. So then we must engage Donc, esengeli to engagé. because warfare is real. Combat spirituel, parce que le Affliction combat is spirituel real. est réel. Troubles and trials Les are afflictions real. sont réelles, les troubles et les We épreuves sont must réelles. engage the forces of Esengeli the to engagé spirit. ba force ya for esprit victory. pona elonga na We biso. must engage spiritual Esengeli to
forces engagé ba force for spirituelle victory. pour na elonga na biso. I have said this before, and Alobango it's liboso. worth repeating Pe again. naza ko répéter yango lisusu. Only spiritual forces can handle spiritual Ezaka problems. ba force spirituelle de mtekoko ko résoudre ba problème spirituel. Logic is no match for mysteries. Logique ekoki jamais kokoka ko résoudre ba mystère. Amen. Amen. That is only as far as logic can go. Alors, ezana aussi loin que la logique peut arriver. There are levels that Ezana ba logic niveau cannot oyo logique unravel. ekoki jamais ko atteindre. Logic has no answer to spiritual forces. Logique ekoki jamais ko répondre na ba force Only spirituelle. the forces of the spirit can Il n'y a que handle les spiritual forces forces. de l'esprit qui peuvent résoudre les problèmes spirituels. So Jesus called them in Mark chapter 6 verse 7. Dans Marc chapitre 6 le verset 7 sur He lobi, called unto him the 12, abengi ba zomi na mibale, and he began to send them il forth appela 2 les by 12 2. et il commença à les envoyer 2 à 2. And he knew what they were going to face. Pe ayebaki nini bango bako He faire was face na launching yango. them into the world. They were going to Azaki face kotinda bango a na world mokili. that was steeped in Na evil. mokili oyo etondisama na You know what he mabe. did? He gave them power Alors, en leur donnant over pouvoir unclean sur spirits. les esprits impurs. And then in verse 12, Dans verset 12, and they went out and preached ils everywhere. partirent et ils prêchèrent That men la should repent. repentance. And verse 13, Verset they 13. exercised the kingdom Ils authority. chassaient beaucoup de démons, And bah, they exerçaient cast out autorité. many devils, Ils and chassaient anointed beaucoup de with oil démons, many ils that were réduisaient sick, beaucoup de malades and he healed them. et les guérissaient. They went everywhere. Ils allaient And partout. they undid Bah, the work of kendaki the bisika devil. nyonso mpe ezalaki kobebisa misala na Satana. Hallelujah. I Alléluia. could imagine when they were marching out. naza koimagine na I ntango could baza imagine the song kobima they were singing. naza koimagine Let's nzembo baza go to koyemba the enemy's babi camp tokende na suka ya and take mokili what the devil has stolen. mpe tokoka kobotola oyo Let's go Satana to ayibi the enemy's camp tokende na ngambo ya and moyini set the captives mpe free. tokangola bakangemi Let's go to the enemy's camp tokende na and ngambo ya proclaim bayini their liberty. kotatola Jesus is the bosomi Lord. yesu nde Jesus is the nkolo Lord. yesu nde Jesus nkolo is the Lord. yesu nde nkolo Jesus is the yesu Lord. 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 nde nkolo Oh, yesu nde let's nkolo go to the enemy's camp tokende na ngambo ya bayini and take what the devil has stolen. tobotola oyo Let's moyini go ayina to the enemy's camp tokende na and set ngambo the ya captives bayini free. mpe tokangola Let's bakangemi go to the enemy's camp tokende na and ngambo ya proclaim bayini their liberty. mpe totatola Jesus is the Lord. bosomi na bango Jesus is the yesu Lord. nde nkolo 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 Jesus is the Lord. yesu nde Jesus nkolo is the Lord. yesu nde Oh, nkolo let's go. tokende Shout hallelujah. ganga haleluya Shout hallelujah. Ganga hallelujah. So he has given us Donc, authority and apesa power biso autorité pe pouvoir to take what the devil has ya stolen. kobotola oyo moyini We have ayiba authority and toza power na in his autorité name. pe nguya to na set kombo the na ye captives ya free. kokangola bakangemi We have authority and toza na power autorité pe to nguya proclaim liberty ya to every kosakola captive. liberté na bakangemi Hallelujah. nyonso So those alléluia 12, they went out 2 by alors 2 les 12 partirent 2 à and they 2 set the captives free. mpe bakangoli bakangemi They healed everyone, babikisi bato cast nyonso many devils out. mpe babengani milimo So mabe as I speak right now, wana nga nazoloba the sika spirit husband, oyo nyonso eza the mari de nuit spirit wife, oyo eza femme de nuit the marine spirit esprit that ya have mai held you oyo captive, ekanga yo na bokangemi I speak to it right nazali now. kopamela By yango the sika power in the name of na Jesus. nguya ya Get kombo na out! yesu ebima I set every captive mpe free nakangoli bakangemi through the nyonso power of resurrection. na nzela ya nguya In the mighty name lisekwa of na Jesus. kombo na yesu I declare to every captive, nasakoli na tonight bakangemi your nyonso yokes are broken. na poko oyo minyorolo Your yokes ebukani are broken. na poko oyo minyorolo Your ebukani yokes are broken. minyorolo nyonso Every ebukani time night approaches, ntango nyonso butu you are eyaka filled with terror and fear. yo tondisamaka na kobanga mpe Because your terreur night season has always been seasons of po oppression, butu ezalaka kaka butu ya oppression seasons mpo of na yo fear, ezalaka butu ya kobanga nightmares, kaka all bacauchemar na manner bacauchemar of beasts toute appearing to sorte you ya in your banyama dream. babete sauvage You are baza afraid to koapparaître sleep na alone. bandoto na yo But bangaka right kolala yo now, by moko the me power sikoyo of his na resurrection, nguya ya I lisekwa challenge every nazali authority. komenase baautorité challenge nyonso every power. naye I kodefie challenge puissance every nyonso name naye kodefie that is kombo nyonso exercising dominion and oyo ezali authority koexerce over you. autorité mpe domination I na cast bomoi na them yo out of na your way. pameli yango ebima na I nzoto na take yo authority over them. I cripple napameli them bango mpe right ya now. solo sika oyo And I bakwisa bango proclaim nyonso your liberty. nasakoli I bosomi na proclaim yo that you are free. nasakoli Tonight liberté na you yo will lay down and oza sleep. libre You will lelo awake. okokende kolala No mpe fear, kolala no na kimia terror, no kolamuka depression, ata no na kobanga oppression. na oppression to na In the depression name of moko te Jesus. na kombo na yesu Thank you, mighty Father. matondo tata na In nguya Jesus' mighty au name. nom puissant de Now let's jésus try to unveil the Alors, roots of the totala root cause of sickness and tomeka disease. kodévoile racine ya maladi mpe bainfirmité Tonight we are talking about na pokona lelo the toza spirit of kolobela fear.
na molimo ya kobanga. that spirit of fear. L'esprit de peur. Many sicknesses and diseases, Ba maladie ebele pe ba infirmité they ebele. gain their access. Eza kozwa accès na yango They na hold bomoi their na bato. victims Baza kokanga nde ba through the victime na spirit bango of à fear. travers esprit ya peur. To be pe honest molimo ya with you, kobanga. Tika nazala honnête It na is bino. fear that opens the door. Ezali nde kobanga moto efongolaka bikuke afflictions. na ba affliction ekota. Without fear opening the Soki door, kobanga efongoli porte there te. can be no affliction. Yebe ete ba affliction mo I ekota na say bomoi this moto to ezate. you. Naza kolobela yo boye. Until fear opens the door, Tant que kobanga efongoli porte na ba there affliction is te. no oppression. Oppression moko te ekoka There is kokota. no affliction. Affliction moko te ekoka na kokota. There is no captivity. Eza na bokangemi moko te Until fear opens the ekoka door. kozwa yo. Tant que kobanga eza te. So tonight, Alors na butu na we are lelo going to destroy the root of fear. tokokweyisa tokopikola racine ya Because kobanga. 2 Timothy chapter 1 verse 7 tells 2 us, Timothée chapitre 1er le verset for 7 God ezobana has not biso. given us the spirit of fear. Car ce n'est pas un esprit de timidité He has given us the que spirit Dieu of nous a donné, mais power, un esprit de force, love, and of a d'amour sound et de mind. sagesse. God has not given us Nzamba pesa biso te the spirit of fear, molimo ya kobanga but banga. the spirit of power Kasi molimo na makasi, of molimo na love, nguya, molimo na and of a bolingo, sound mind. molimo ya mayele. And Job Yobo told us something in chapter 3, alobi boye. verse 34 to 35. Job chapitre 3 verset knew Job to 23 be someone that 24 was- à 25. That was unusually Alors oppressed. Job azaki moto afflicted. azalaka na ba Why? avivaki ba Why was oppression this ba afflicted? affliction moko What was the terrible. origin of his affliction? Alors ba origine ya ba He said, for affliction my ezaki. sign cometh before I eat, Alobi ete mes soupirs sont ma nourriture and my roarings are poured out like the waters. et mes cris se répandent comme l'eau. For the thing which I greatly fear is Ce come que je upon me, crains, c'est ce qui m'arrive. and that which I was afraid of. Ce que je crains, It's come c'est ce unto qui me. m'arrive. Ce que je redoute, c'est ce Until qui you are m'atteint. afraid. Tant que kobanga ezate, The thing which you fear, makambo yo bangaka. it will come. Yango wana nde moto koyela yo. Anything you fear, Eloko nyonso yo kobanga. it will come. Yango wana nde kokomela yo. You know, Oyebi. when you watch the Animal Kingdom, Soko oza kotala ba documentaire ya ba royaume ya scientists, they told us, ba documentaire ya ba nyama ba scientifique bazo ba biso boye amen. balobi. What invites, the predator, Alors oyo invitaka prédateur, for instance, lion, par exemple le lion, is the smell ezali solo that proceeds from the body of the prey. solo oyo eza kobima na nzoto ya nyama oyo alingi That is an kokanga. hormone secreted Alors ezalaka na hormone moko ezalaka sécrété when someone is afraid. chaque fois que mutu azobanga. And the same thing is in the animal kingdom. Ndenge moko pe esalamaka na We call banyama it adrenaline. babenga yango adrénaline. When adrenaline is secreted, Alors soki adrénaline ebimi the to sécrétion predator adrénaline picks the smell. yebe ete prédateur nyonso asantaka And they begin solo to ya hunt for the adrénaline victim. mpe okomona ye wana bandi koluka kochasse victime na ye. Fear is a smell. Kobanga elumbisaka solo It's an moko invitation to the spirit of oppression. ebimisaka solo moko oyo invitaka So ba whatever esprit ya you oppression. fear Eloko comes. nyonso yo obangaka okomona ekoyela yo. If you fear the oppressor, Soki oza kobanga oppresseur na oppression yo, will come. oppression If ekoya. you fear sickness, Soki obangi maladi, it will come. maladi pe ekoya. That's number one. Number two, Ça c'est la première chose. La deuxième science chose. also tells us Alors, ba scientifique bazo bana biso some boye. diseases are psychosomatic in Ete nature. ezana ba maladie oyo bengaka ba maladie psychosomatique. And what does that mean? Elingi koloba nini? It is the body. Elingi koloba ete nzoto na biso It is a mind eza makanisi na telling the biso. body Makanisi na biso zoloba na the body nzoto. is sick. Nzoto yo za maladi. It is a Makanisi mind. na biso Playing games on the body, eza kosakana na nzoto koloba na telling the ete body is sick. nzoto yo za maladi. And whatever the mind tells the body, Eloko nyonso yo makanisi koloba na the body nzoto. believes. Nzoto pe andimaka That's what we call yango. psychosomatic. Yango babengaka ba maladie Psycho is the mind, psychosomatique. soma is the body. Ekobanda na makanisi na yo. essentially then, Psycho eza makanisi. Whatever a man thinks, Alors eloko nyonso oyo moto and we find abanzaka. that in scripture, Toza komona ngo pe na ba as he écriture. thinketh in his heart, Ndenge moto aza kobanza na So makanisi is na he, ye. as he Ndenge wana thinketh. nde azali. Ndenge Proverbs moto chapter abanzaka. 23 verse Proverbe 7. chapitre 23 le verset 7. as he thinketh in his heart, Ndenge moto aza kobanza
That's what he is. ndenge pe ye azali. If you think sickness, Soko za kobanza maladi, you'll be sick. okobela pe. If you think disease, Soko za kobanza ba infirmité, you'll be afflicted. yo pe kozala affligé na ba infirmité. So how do you walk in Alors, dominion over ndenge sickness? nini okoki kotambola na domination How liko do na you walk in maladi? dominion over Ndenge nini disease? okoki kotambola na domination liko na Continue to maladi? think healthy thoughts. Banda yambo kozala na makanisi ya bonne santé. Think healthy thoughts. Zala na makanisi ya bonne santé. 1 Timothy chapter 4 verse 13 to 1 15. Timothée chapitre 4, 13 à 15. He said, till I come, Alors, jusqu'à ce que je give revienne, attendance applique-toi to reading. à la lecture, Give attendance à l'exhortation to exhortation, et to doctrine. à l'enseignement. Amen. He said, neglect Rabbi, not the gift that is Ne in you, néglige pas le don qui est en toi which was given to thee by et prophecy, qui t'a été donné par with prophétie the laying on of the hands of the avec presbytery. l'imposition des mains de l'assemblée verse des anciens. 15. Verset 15. Meditate Rabbi, upon these things. occupe-toi de ces choses en anglais. Rabbi, Give médite sur ces yourself choses. wholly to them, Donne-toi tout entier à elles then your prophecy will appear afin unto que all. tes progrès soient évidents pour Meditate tous. Upon these things. Médite sur ces Think upon choses. these things. Banzaka makambo oyo. Think upon these things. Esengelo meditaka likolo na yango. Hallelujah. Think upon these things. Bandaka kokanisa There are kaka things to makambo think oyo. upon, there are things not to think Eza upon. na makambo mosusu esengeli okanisaka makambo For mosusu esengeli instance, tokanisaka now, yango. Par exemple, coronavirus is sika everywhere. coronavirus eza partout. They are telling us coronavirus is killing people all over. Bazo ba biso eza koma bato partout. But we are in Africa. Mais toza na Afrique. Shout hallelujah. Danga alléluia. We have not seen the kind of, the prevalence of this disease. Toza komona lolenge ya prévalence ya maladie As oyo awa we na are Afrique seeing ndenge tozomona yango te Elsewhere in the world. na mikili mosusu na Yes, mokili. we are not taking things for granted. We are not Solo living toza carelessly. kozwa yango à la légère te, eza négligence te. But at the Non. same time, we are not living in fear. Mais au même moment, esengeli te to vivre dans la We are peur. not held captive by fear. Esengeli te to la capturer par la peur. Shout hallelujah. Ganga alléluia. Shout hallelujah. Ganga alléluia. David said, David alobi, Lord, in your name, O Lord, I go, my daily labor to pursue. Seigneur, en ton nom, je marche He et said, je I've réalise mon said travail the au Lord jour le jour. always before Il dit, me. je vois toujours le Seigneur devant Because he's moi. at my right hand, I shall Parce not be qu'il est moved. à ma main droite, je ne serai Yes, why pas I'm not asking secoué. or advocating that people live carelessly. Alors, pour Nanini, c'est vrai que tout ça, lingate que It bato is va vivre equally very important dans to la tell people, négligence. Et ça, très important. don't live your life in fear. Kolobana batupe que Fear va of vivre dans la sickness, peur, fear of la peur de la disease. maladie, la peur des Some infirmités. people have not shaken hands with anybody, they have not interacted with anybody. Eza na bato muzusu bapesa reçu bato mbote te And basé yet sur en the relation bato symptoms mususu te. of COVID-19 Mais- or COVID-19 Bas- is all over their body. Ba symptôme ya COVID-19 eza na nzoto He na. has not gone out of his house. Babima ku na ndako te. She hasn't interacted with anybody. Aza en contact na mutu te. But already she's convincing herself. Mais ye moko a se convaincre déjà. I don't have any taste. Oh, nazoka su bagute. Nazoka su gu I biloko can't te. even taste food anymore. Naza su na gu biloko te. Nazoka su la I'm biloko not te. even breathing well. Nazo pe ma pe su malamu te. Even my chest is heavy. Nazoka su kilo na tolo. Abba, for Donc goodness naza na sake. COVID-19. Why should be a victim Yango of pona nini fear? esengeli ozala victime ya kobanga boye. Shout hallelujah. Ganga alléluia. So when you wake up in the morning, Donc soko lamuki na tongo. tell yourself you cannot esengeli be a bilobela victim ete of affliction. okoki jamais kozala victime call ya it a affliction ya pandemic. COVID-19. Babengi yango pandémie, It's for oui. the world. You are in the Eza kingdom. pona mokili, mais yo sa pona muta mokili su toza mwana ya royaume. Romans chapter 12 verse 1 tells us, Romains chapitre 12, le I verset beseech 1er. you therefore, brethren, Romains chapitre 12, by the je vous mercies exhorte of donc, God, that you frères, present your par les body compassions de a Dieu, living à sacrifice, offrir vos corps comme un holy sacrifice and vivant, acceptable saint, unto God, agréable à Dieu, which is your reasonable ce service. qui sera de votre Oh, part un and verse culte 2, raisonnable. and Verset be 2. not conformed Ne vous conformez pas to this world. au siècle présent. Refuse to Boya, accept this is a pandemic. kondima ete pandémie oyo kokozala victime It na could be yango. called a pandemic, but doesn't mean Bakokobenga that yango it's for pandémie, you. mais elingo So loba don't te be ke yo conformed kokoya to this victime. world. Ne soyez pas But be conforme à ye ce monde. renewed by the Mais transforming of your soyez mind. transformés Or be ye par transformed by the le renewing of your renouvellement mind. de l'intelligence, And what is that good and afin que vous acceptable discerniez quelle est la volonté de and Dieu, ce qui est perfect bon, will agréable et of parfait. God. La volonté parfaite de So Dieu. to prove the will of God, Alors pendant que tu sa volonté to ensemble, prove what is the will of pendant God, que tu sa sa volonté ensemble, transform your mind. et Seigneur le bongo la makanisi na Transform yo. yourself by the Seigneur renewing le of your bongo la mind. makanisi na yo par le Think like a new renouvellement. creature. Zala transformé par le renouvellement de la Jesus pensée. paid it all. Ozali une nouvelle créature. The Yesu reason afuta ta Jesus l'union. went through Tina oyo Yesu. the miscarriage of justice
asilaki ya solo He koleka went through the mockery, went through in the house na of refus Pilate, ya justice pe moquerie in the hands of Herod and his aleki na henchmen, maboko ya Pilate pe ya Hérode the high priest and his henchmen. na maboko ya The basacrificateur pe reason bato na bango Jesus nyonso tina went through all oyo that Yesu atraversaki was makambo to pay nyonso it all. ezalaki po etafuta talo And wana on the mobimba cross, he said, it is pe na finished. ekulusu alobaki tout est In accompli other words, Satan has no elingi claim koloba ete over your life en d'autres anymore. mots Satan aza He lisusu na can afflict réclamation the moko world of teliko your na sake, bomoi but na yo not you. akoki koaflige mokili pe bato mosusu Take kasi your yo stand te in Jesus and esengeli declare, otelema na ngambo ya Yesu I po am beyond tatola oppression, I am ete nga beyond naza terror, and au-delà I ya am beyond fear. baoppression ya baterreur pe ya bapeur ya mokili oyo Shout hallelujah. ganga aleluya So, you Oui. got to have your mind renewed. esengeli makanisi na yo ezala You got to renouvelé think healthy thoughts. esengeli obana kopense santé Second, you got to speak healthy words. deuxièmement esengeli obana kotatola maloba ya Speak santé healthy words. otatola maloba ya santé. In the book of Psalm 34, verse 12 to 13. Alors, psaume chapitre 34, le verset 12. What man is Eh bien, he quel est l'homme that desireth life qui aime la vie, and loveth qui many désire days, la prolonger pour that he may jouir see good? du bonheur? What is the counsel to him? Alors, conseil ni bakopé ça. Keep your Eh bien, tongue préserve ta langue du mal and your lips from et tes speaking. lèvres des paroles trompeuses. Keep your tongue Batela lole mona yo from evil na mabe and your nyonso. lips from speaking. Pe bibebu na yo na kotatolaka maloba Don't lokuta. invite sickness into your body with your Tika mouth. ko invite maladi na nzoto no na nzela ya munoko na yo. Don't dig your grave with your lips. Tika kotimolaka libulu to tombo na yo na Stop nzela ya speaking munoko na yo. sickness. Stop speaking disease. Tika kotatola maladi, tika Speak kotatola like the bokono. redeemed of the Lord. Banda koloba lokola moto asikolama na nkolo. Proverbs 18:21 tells us, Proverbe 18, 21 lobi. death and life are in Babi, the la power of vie the et la tongue, mort sont au pouvoir de la langue. and they that love it, Quiconque l'aime they shall eat the fruit en thereof. mangera les fruits. They that love it Oyo alingaka lole shall eat muna the ye. fruit thereof. Akolia mbuma pe ya lole muna ye. Shout hallelujah. Ganga haleluya. One day I was in a church. Mukolo moko tozaki na église. Amen. Amen. And one woman came and they said, Mwasi moko aye I am alobi. sick. Abi nazobela. And then we pray for her. You are not sick, woman. Tosambeli pona ye tobi She noza said, su no, I'm maladi. feeling sick. O te nazoka ka naza maladi. I'm feeling sick. Nazoka maladi nazoka How nzoto can you bien be te. feeling sick? Mais ndenge nazoka nzoto bien He te. said, the way I'm feeling now, I need infusion. Abi ndenge nazoka siko en tout cas naza na besoin I need to be d'infusion. infused with fluid. Esengeli bakoka betanga tonga. Ah, Why? pona nini? She got home and persuaded her husband Aye. that the husband should take her to the hospital. Abengi mobali nye po mimi na hôpital. She was lying down on the hospital bed. Ba mimi na l'hôpital. The hospital brought a whole pack of infusion. Ba ye na nini paquet mobimba pona bazung A whole semai. pack of, I've never seen that before. A whole No. pack of infusion. Nana mona yango te. Fali And they bazung kept semai. it under our hospital bed. Bazui batiango na mbeto à l'hôpital. And they were, when one is finished, Alors, ba soki basisi kozongisa they mai. will hang one and put vitamin C inside Bazui vitamine C and batie na the B kati. complex. Ba na ba biloko ebelebele na They kati. will put it inside Batie ba kisi ebelebele. and they were dropping it inside our body. Pe ba ni kozongisa mai. And then, so we were in church. Tozaki na église. And we just heard that she was already admitted. Toyoki ke esi ba mimi na hôpital akoti l'hôpital. A pastor's wife. Mwasi ya pasteur. No. So Habite- we got there. Alors toke kuna. When we got there, Tant tokomi she kuna. was very happy. Azaki na She said, you are esengo. welcome. Oh. Mutu All azobela. of you are very welcome. Ah, bienvenue. Hey, see. Bovanda You can sit on this bed. These beds are free. bovanda tana mbeto ezala You ngofi. can sit around me. Bovanda singa na. Ah. She was welcoming us. It was our sitting Donc room. azaki koyamba biso na l'hôpital oneti kuta salon na ye. And then one of the pastors said, Alors mon ba pasteur alobi, Madam, when you finish this drip, abi madame, alobi na infirmière tango aussi sa I kotia think mayo. Na banzi, you should be on your way home. na banzi soki asisi bozong sina ndako. She said, no, she can't go like that. Ye Oh. mo alobi te He said, te. look at the pack under the bed. Akozonga ndenge wana te tala ba She mayo must tikali. finish the pack under the bed. Esengeli asilisa ba mai nyonso eza. And the pastor said, Pasteur alobi very simple. eza simple. They should bring cup to you so that you can drink it. Kuku drink it and get out of here. Alobi bo bayelo kaka kopo comme ça bana komela. She was not sick, for goodness sake. Azaki ne maladie te. No, she wasn't sick. She just wanted, Azaki maladie te. she persuaded herself she
she na was sick. makanisi na ye aza kobanzeka za maladie. Shout hallelujah. Ganga So be hallelujah. careful what to think, be Donc careful what to say. keba na oyo banzaka na makanisi na yo na oyo za In Luke chapter kotatola. 21 verse 15, God said, I Luc will give you 21 a verset mouth and a 15. wisdom Ah oui, je vous donnerai une bouche et une which all of your sagesse adversaries shall not be able to gainsay or à resist. laquelle tous vos adversaires ne pourront résister ou contredire. But and Jesus warned us in Matthew 12, Dans Matthieu 36. 12, verset 36. But I say unto you, Yesu alobi na biso boye, je vous le every dis, idle au word jour that du men jugement, shall speak, les hommes rendront compte de they shall toute give account parole of it in vaine the day of qu'ils auront judgment. proférée. Every idle word. Liloba nyonso oyo ezanga So be tina careful oyo with the bimaki na word that monoko na yo. proceed from your mouth. Tokeba na maloba eza komema na monoko na Careful biso. with your thoughts. Tokeba na mabanzo na Be careful biso. with the words. Tokeba na maloba na Don't biso. think sickness. Tika kobanza I will maladi not be sick. pe okobelaka te. Don't speak disease. Tika kotatola I will maladi not be sick. pe okotikalaka kobela te. Don't tell them confederacy. Tika koloba na bango. You are not in league with the world. N'appelez pas conjuration, c'est que ce peuple appelle For conjuration. goodness sake, you are redeemed by the blood of Jesus. Vous allez déjà racheter You are par le sang de royalty. You are a Jésus. citizen of heaven. Ozalinde For goodness movandi sake. ya elola. So the affliction of the world cannot be your affliction. Ba affliction mokili ko I'm kozwa telling yete. you, say it with your mouth. Naza koloba no tatola ngona munoko na The yo. challenges in the world is not mine. Ba défi ya mokili eza ya They call ngate. it pandemics. It is a pandemic. It has nothing to do with me. Pandémie ya COVID-19 eza ya Proclaim it in the ngate. name of Jesus. I stand on integrity of the word of Na God. kombo na Yesu na telemi na integrité ya liloba na nsambe. Father, we thank you. Tata totondi yo. We praise your holy name. Tosanjoli You kombo say na you will Musa. serve the Lord your bread. You said you serve the Lord your Tu God. serviras l'Éternel He ton will Dieu. bless your bread Il bénira ton pain and your water. et It will tes take eaux. sickness away from Et the il midst of éloignera you. la maladie du milieu de toi. And he said, the number of your days I Le will nombre de fulfill. tes jours, tu les Listen accompliras. to me. You cannot Yokanga, die. okoki kokufa te avant No ntango na yo. sickness can kill you. Maladi moko te ata No COVID-19 disease ekoka can koboma yo. terminate your Bokono dream. moko te ekoki koya koefase You are bandoto na here for an yo. exciting journey in life and destiny. Yebe te oza na destine moko I say to kitoko. you, you Pe are naza here for an exciting kosakolela time yo in life and ete yo destiny. nzamba bongisi yo mpona batango You kitoko. cannot be a victim of a pandemic. Okoki jamais kozala victime ya You are not pandémie ya a mere COVID-19. statistics. Ozali te muto You are besengeli a bakonte seed na of Abraham. bastatistique. Yo ozali You semence ya are Abraham. royalty, for goodness sake. Oza moto alati Rise upon your feet and motole let's ya rejoice in bokonzi the Lord. sika watelema esika ozomi banda Exalt kosepela him, exalt banda him. kotombola kombo na ye banda Exalt koexalte him. ye banda koexalte ye Exalt him. banda koexalte ye tonda Exalt nzambe him. kumisa ye sanjola ye Exalt him. kumisa nkolo Exalt him. sanjola ye kumisa Exalt ya him. sanjola nkolo Thank you, kumisa mighty nkolo Father. matondo tata na In nguya Jesus' mighty au name. nom puissant Yes, he de said, I Jésus. shall not die, but live and Abi, declare the works of the Lord. Je ne mourrai point, je vivrai et je proclamerai I les shall œuvres not de die, but I l'Éternel. shall live and declare the works of the Lord. Je ne mourrai point, je vivrai. I feel like we should worship Jesus. Alors, esenge tosanjola nzambe. Right now, let's worship him. Tosanjola ye, tokumisa nkolo. Komboyo, komboyo, ya Yesu, komboyo, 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 ya Yesu, ya Yesu, komboyo, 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 ya Yesu, komboyo, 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 ya Yesu, komboyo, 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 ibanana lola, komboyo, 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 ya Yesu, ya Yesu, komboyo, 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 ya Yesu, kembo, kembo na yo, kembo, kembo na yo, kembo, kembo na yo, Yahweh, kembo, kembo na yo, oh kembo.
kembo kembo na yo mokonzi na nga kembo na yo Kembo, Kembo na yo. Yahweh Kembo, Kembo na yo. yo likolo ezalata pembeni nakota namona kembo na yo Kembo, Kembo na yo. Yahweh Kembo, Kembo na yo. yesu yo ozalata fololo nalona yo na motema na nga Kembo, Kembo na yo. Yahweh Kembo, Kembo na yo. tobeta masolo ya motema oyo mokie okaka te Kembo, Kembo na yo. Kembo, Kembo na yo. nalingi namona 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 Kembo yesu na yo. nalingi namona kembo na yo yawe Kembo lokola na yo. mose amonaki kembo na yo yawe Kembo okitana kembo na yo awa tokoyemba ye bakusa pinzoli na miso ya bana na yo yawe yesu kitana kembo na yo awa tokoyemba ye lokola mose amonaki kembo na yo yawe Mighty One, we thank you. We praise your holy name. Thank you, Jesus. Matondo nkolo Yesu. Thank you, Jesus. Matondo nkolo Yesu. Everyone here tonight, Moto nyonso azolanda wa sikao. and you want to make peace with Jesus, Oyo alingi asia kimia na you want to Yesu. be called by his name. Po ete ye abengama mpe na kombo na Say, Yesu. behold, what power he has given unto us. Babitala nguya nini apesi biso. He said, behold, what manner of law the Father has given unto us, Tala bolingo nini yawe that nzambe we should be azaki nango. called the sons of God. Pona biso po ete You tobengama want to be bana na called the nzambe. sons or the Soko daughters lingo of God. bengama mwana mwasi to ya mobali na nkolo. Maybe you took the decision some time ago, To pe autrefois ozwaka but décision. right now, Mais sikoyo Satan is messing your mind up. Satana sila ko bulanganisa He's makanisi messing na up yo. your body. You know Aza pe it. ko nyokola nzoto na And yo you want moko to say yebi to yango. Jesus, Olingolo bana Yesu, to be the nkolo Lord of Yesu. your heart, the Lord Zala of your nkolo ya soul, the Lord of your body. bomoi nanga nzoto pe molimo Why don't you nanga. just put your right hand on your chest Zwa loboko na yo ya mobali tia na tolo and siko invite zwa mizolanda Jesus biso na ligne loba into your heart? ete nkolo Yesu aya na motema Ask na yo. Jesus Osenga na to Yesu come into your heart. aya na bomoi na Tell yo. him, Jesus, Oloba na nkolo Yesu I invite you na invite yo into my heart. na motema nanga. Be the Lord Zala nkolo over my soul, ya molimo nanga, over my spirit, ya molimo and nanga, over my body. ya molema nanga pe ya Be nzoto Lord nanga. Nkolo over all that I am. zala nkolo na nyonso. Be na Lord bomoi over nanga. all that I have. Zala nkolo na nyonso nga na Forgive zana my yango. sins. Limbisa masumu I want to nanga. serve you. Nalingi nasalela yo. Thank you, mighty Father. Matondo tata na nguya In Jesus' precious na name. kombo na Mighty Yesu. Jesus, I pray for my brethren Na kombo na Yesu. that Bonde by your kuna bino. spirit Ete molimo na yo. you take possession of them, Ozwa possession na Inhabit bango them. nkolo. Pe ovanda kati na that they bango. might live their lives, Po ete batambola. the rest of their lives, Bomoi na bango mobimba. for you. Pona yo. Thank you, Jesus. Matondo nkolo We Yesu. praise your holy name. Tosanjoli kombo no In mosantu. Jesus' mighty Au name. nom puissant de For Jésus. everyone who is sick in the body right now, Moto nyonso azobela esiko I declare ozokolanda by the biso word of oza the en Lord ligne that tosakoli you are oyo bana healed. nzambe ete right obikisami now, sikoyo the affliction came in one day. affliction wana eyaka mokolo Tonight, moko na butu The oyo affliction is going away. affliction wana esili Whatever entrance it came with, ezala nzela nini yango I ekotelaki don't care. je m'en fous But right now, mais sikoyo the stranger is hearing the voice of the Lord. étranger wana aza na nzoto na And azoyoka is mongongo na compelled to nkolo fade away. mpe aza oblige ya kokima In the mighty name Na of Jesus. kombo na So Yesu. right now, sikoyo you are free from that spirit of torment. okangolami na molimo ya You are tourment free wana from that spirit of insanity. okangolami na molimo wana ya You liboma are free from that spirit of depression. okangolami na esprit ya I dépression proclaim your freedom and liberty. nasakoli bonsomi na yo In the name of na Jesus. kombo na Yesu Thank you, mighty Father. matondo tata na nguya In Jesus' precious au name. nom précieux de Jésus Amen. amen Amen. amen Right now, we are taking the communion. alors tokoleka na elambo sikawa So I will ask you, whatever you have, there alors with yo you, moto oza na ndako ozolanda biso en the ligne bread, the wafer, obongisaki communion na yo biscuit, whatever. eloko nyonso You akomela have oza a nango drink. It's- oyo it could be bamelaka Coca-Cola, it could be ezala water, coca as long as it is not alcohol. I want you to lift it up right now
Ola yango And I proclaim it blessed, na sakoli ete sanctified. epambolami The flesh of ebulisami oyo nyonso kolia and the ebengisami blood of nzoto na Jesus. Yesu akomela And let this ebengisami perfect makila work na of Yesu redemption pe yango ekokisa mosala ya your redemption na bomoi na yo right now. sikawa Your work of redemption, mosala ya whatever redemption Jesus paid for, esalama na bomoi na yo nyonso whatever Yesu Jesus died akufelaki for, eloko nyonso Yesu whatever akufelaki Jesus paid for, eloko nyonso is delivered Yesu to you akufelaki right now. epesameli yo thank you, sikawa everlasting Father. nyongo nyonso afutaki epesameli yo Jesus' sikawa mighty na name. kombo na Yesu Kristo Amen. amen. Thank you, Jesus. Matondo kolo Yesu We praise the holy name. tosanjoli kombo na mosantu Amen. amen. So for now, Alors sikawa until the day that our redemption is made perfect, kobanda lelo kino mokolo redemption na biso kozala and we are rendu able to parfaite get back to our church, pe mokolo tokozonga na our église physical building. église I'm physique. telling you that day is going to be a day of joy. Alors tika na biso te mokolo wana We will ntango dance tokozongela and baculte dance and tokozala mokolo na dance and esengo get tired tokobina and tokobina get tired, tokolemba rest, dance again tokolemba and dance topemi again and tobini dance tolembi tobini tobini The day is tobini coming. That day is mokolo coming. yango ezoya kala mingi But for te now, mais mpona sikawa we are the church in the air. tozali l'église en ligne. Hallelujah. Amen. Amen. So whatever you are going through, Alors ezala nini ozotraverse that comme is not situation your bus stop. wana ezali It is not your destination. destination na yo te Victory ezali is point for final na you. yo te Dominion is for victoire you. eza mpo na yo Life is for you. bomo eza mpo na yo In Jesus' na mighty name. kombo na Yesu. Amen. Amen. Can we share the goodness together? De partager le bonheur une de Surely toi, God's oui. goodness and Le mercy bonheur et la grâce follow us all nous the days of our accompagneront tous lives. les And we jours de shall nos dwell in the vies. house Nous of the habiterons dans la Lord maison de l'Éternel forever. jusqu'à la fin de nos jours. Amen. Amen. It is my year C'est of mon breaking année de limits. briser les limites. So then what eyes have not seen or Ce que ears les yeux heard n'ont point vu ni les shall oreilles be your entendues experience sera ton all through the year expérience durant cette année 2020. 2020. Congratulations. Félicitations. Amen. And Amen et amen. Amen. Thank you, my God, thank you today. And I thank you tomorrow.